côté balandi ya Congo bisengo www oiza site na biso boye malamu na émission na biso mokolo elo onga la cadet de la presse de Boranzi tanazo présenter bino émission mokolo ya lelo yango pona yango na kozala grâce te ko remercier maman Fanny Bongende oaza la patronne oaza patronne nanga ipo grâce à lui que je suis ici. Yango nazo pesa ye merci bisika azali yango na mokolo lelo na yambeli bino moko ya ba journaliste monene ya mboko obino nyonso boyebi o babin raken piana balobi ye pe nakota koloba nakota kosukisa bato aza fin côté wana. Bonjour papa. Bonjour Congo bisengo. Congo bisengo na asiri bato tout ba sepela nde ba moniken piana place akata kasuki na salon Frank le meilleur de Bruxelles parce que lelo na Kinshasa ba journaliste belé bakata ka basuki ka na babikoke mais eza salon numéro 1 ya République démocratique du Congo ya bivena so Frank donc monde entier donc ça nous a plaisir ya trop ya koleka na Congo bisengo na biki Adel Jogo bagu danger vena nga Jimmy Belau nga kata ka suki awa po bato belé ba bulaka so na tindeli ken mbongo ken azoka ba coiffeur asimanda ko donc oza salon munene o bozomona to sepeli makasi mbo papa pour na ba commentaire na yo ken pia na biso de loko tuno ka moi ba question moi mike par rapport à ba rimer parce que biso to za ba to yo ka ka ba yo ba lo ba rapport na bino ba pandi sango to pona biso na chaka na micha na kati ken pia na to yo ki ferregola atindele ki ken pia na convocation est-ce que eza ya solo to eza lokuta po wana nga na yoki mais yondo ko confirmer lenga so ke eza to te mama Deborah Mambalo bi vraiment eza nango lokuta yondo ko yeba so ko kolo bananga ndeti ni. Merci beaucoup. Premièrement eloko na yo ka batebele bazolo bango batebele batiango comme ba titre na ba YouTube omoni lelo a to luka teto salir ba artiste et musicien fere gola Jésus de Niance na sir boyebi aza grand chanteur na mboka na biso. Donc, il y a Papa Wemba. Papa Wemba est à Koufi, artiste et musicien. Il y a un remplaçant valable à Papa Wemba. Il a fait rigoler à Jésus de Niance. Il y a un artiste qui a fait rigoler à Jésus de Niance. Il y a vérité. Il y a artiste qui moins critique par rapport. Mais il y a un ils ont prouvé que Ken Piana a fait rigoler à la justice parce que. Ken Piana n'a rien à faire avec Ferre Gola. Ferre Gola est artiste et Mboka Nabiso. Ken Piana Péaza, journaliste et Mboka. Donc, tu as un problème de mon côté. Et ça, tu as créé peut-être moins d'actualité parce que Ferre Gola, dans le moment où tu as voyagé, tu as un peu de rimer et bimi, il y a brusquement. Bon, habité. Tu as un problème. Ce qui fait rapporter la plainte. Justice peut baki mangote parce que ngana congolais na ki ma justice te soki na moni plainte ngo na moni convocation na kende kana justice na kende oyé bat ngana fere tozo we la nini parce que pona ngai na zo se reprocher na rien ba del joko ba yebi mon nanche bazo benga pona li solo oyo en tout cas toti ka mona mobala ba to fere ngana mona be mission ya passi we sala nanga passi. Je suis venu à la Juvenal. Juvenal, je suis venu à faire et à exposer la télévision. Et ça l'a raté. On a déjà vu la vie à faire rigolo. Je suis venu à la mission. Je suis venu à la mission. Biso ba journaliste toko kote yango te toko kiko kote yango jamais famille ate potani ndenge nini suka nango solution zo makaka donc batu batika ba distraction na ngana fere to na problème te fira za artiste na biso ya mboka donc batika ko se la fere makambo ko. OK, merci beaucoup Ken Pianabi no mon roboyo kinde Ken Pianalobi azana ina likambo vraiment na fere go la te pardon bande ko penda public o boza ba fan ya Ken Pianana ya fere go la botika vraiment ko luka ko ta conflit o eska conflit ezate papa Ken die bisabiso nan lelo vraiment balobi album ya héritier wata simbité pona yo ko lobani est-ce que simbité ba moni congolais azando ki ya liboso na vie ya ndekone congolais. Album ya héritier na minute ezan album mon côté oye ko kaina album ya héritier na si to so la masolo a to ti ko landa bato poto ponga afanda na poto te na ko banda ko finga pena mutu nyoso ya poto
Wazolo balbom a héritier simité na bandiko finga bangona bandaku bikoko okutu baloba bafanda nga na finga ngo lesu nde fade omoni héritier watana baza artiste teo to rocha na ba bêtise a papa est-ce que yo ndengo tembo na kino zo album a héritier na baba tout bm les ddd à Daniel Gesso abetifo eh yo kana noté a traité nga na chalinga te nzokale tala nzoka lelanga italaka mobala ala sobo lingoneta lelaka na yote nzoka lela yo grave siko héritier watanabe nzambo wana oya abetifo ezana mwa polemiki moko boye parce que rojenga ndalo beza nzambo na ye petit moko boye azala yo kanenge rojenga ndu ba misene bazo repete azwa nzambo wana genda teke lango héritier watanabe wana selon ndenge rojenga ndu azo lela mais rojenga ndu abia sala polemiki na héritier te po aza jeune frère nae o yali ngaka makasi a sa la polémique té mais nzembo kitoko tala ka roger nganda zo regretter nani azo nzembo nae akote ke l'héritier alo ba écoute faka ngisa petit oyo akenda te ke l'héritier nzembo na roger nganda wa même apetiana na justice po yene yende mutayo ka ki place bato a répéter azo nzembo na enregistrer akate ke l'héritier na bita soke za solo par rapport ndé na yo roger nganda ke lo regretter nzembo simbité. Donc, les anzembo ont vraiment écartonné. Il y a un monde et puis si les lots maquillés, les fonds on a niveau à qui. Bipé générique à Robin Yopenza, il dit où est le qui y a payé à yo hérité Watanabe. Est-ce qu'il y a eu un débat? Qu'on a zo diembela, bisonyo soto diembela, na quatre lettres. Nani vraiment à le qui parce que balobi y a Robin au monde bondé et le qui. Merci beaucoup. Au moins hérité Watanabe, les artistes y a félicité. Atika lo yemba bêtise, t'es exploité bêtise na album na yete bandel tisuka, même générique. Générique ya héritier Watanabe, o Kunzardo, Abouaki, Nasir, Nasenga, ba frère en Christ, na ba sœur en Christ, nyonso. Générique yuana fait bêta en église. Oui, tala, générique yuana même ba frère en Christ, batika lo yembe l'ensemble ba parole, et bêta mina générique yuana te. Naye bisi yo za générique moko même ba artiste chrétien batika lo yembe l'ensemble. Biloko wana te soko landi générique yana na profondeur po kunzardo bonwa makati akomaka era longwe chez frère ego la Jésus de Niance akomaka frère en Christ azwi biloko wana o a travers en église aye ko exposer ngona kati ya générique ya héritier Watanabe tala na moni bino batu bolingine nzambe te soki kunzardo boka e bêtise elingake za la sava mais comme kunzardo bo sentir a bwaki boyoki pe platana benenga expliquer que wata azwi papa Melissa Bibero. Surtout eloko wana vraiment balobi pourquoi Watanabe akoki kobwa ki la vraiment oaza papa na yewe rason libanga ya bongo menga na ntimite ki abwa ki la ki onwe rason ezaka kande ba animateur ba animara na bango kaka ponze mwe sala mwe lengi me ba public elobi ki afingi papa na yewe rason a mebi si ye biberon est-ce que yo zonzi mango. Bon merci beaucoup moni le roi de la forêt aza leader oyo toko comparer te toko beta pe masolo na ye na ba fitirité na biso te er trobeta masola ba héritier ba fali ba faire et rocha ba kombo ba viana te ba wera ba jibe ba kofelo mide bango ba batu ba sala déjà trop ba sala déjà trop en plus si musique nene za ne tambola kana mo polémique animateur pa ko luka po fulama akobete loko moko boye o ko ambrier batu akolo ba wata zui papa Melissa Biberon ezana te dissertation dissertation ba pesa asige. Yo moko il faut ça l'introduction au sali développement au sali pe conclusion na parce que biso tout to sala bien examen d'état donc hier après si net sigé what a dit papa Amélie Biberon mais il faut ce que batuba ye ba papa ngonani peut-être cause la pe producteur na David Mosso peut-être pe cause la ba cause la pe père oyo mutu oyo peut-être atake la héritier banzembo donc mutu na mutu a imaginer selon ye na ndimite ke bakozo lelo mezo me kozo mwana na platanabe et me mena justice parce que preuve exacte talaka salon franc na kata suki na salon franc ba salon ya boye pacho refiti akotika lokota salon cher vraiment question nanga vraiment de ligue ke sala pena côté wana nanga na tout na yo master na yo pacho RFI toyo ki ba suso ba lobi ken piana na pacho RFI mikolo ambiance bozo stafé bisika moko baso mona bino na ba 55 na ba chez Daniela na boîte ba bino vraiment staff makasi quoi azama sita nanga to bandana na ba moma pasi to bandana na ba moma pasi to sala ba parcours ensemble mais master za ingra za azenga
Azoka reconnaître été marambo belenga na sala po na ye akomo bimisanga neti mutuma be na poto mais ayebi bata poto ba yebi tomoni lelo so na beti ba histoire mususu batumsu ba boya ba marambo mususu na beta mazama sitana ngai ngana ko boya ete na kolo ba mabe na ete me loko sala nga pasi ngai mwana nga liboso akufa omoni lelo Mutu akufeli ba parana mutu akufeli mwana mutu o a rezonaka mingi to rezonaka beaucoup plus bano to boti parce que mwana za makila na yaza mutu yo fabriqué donc il pas tu afinga mwana nga esalanga passe ya trop vraiment akoko finga nga makambu nyoso me akoloba ke mwana akoka kutukunda mwana te na sombela seke batu o ba yebi biso surtout bandal kitamboyo ba yebi ba position famille. Et ça, je suis qui battu moi, ma casse, mais na limbisie, azama c'est na na limbisie, mais qu'on allait naire ensemble, n'engo lobinga rosa naire sur ensemble, t'es. Bajileo na latio, n'engo na zape na boy. Faut n'attendre la paix bateau na gofa na bang. Vraiment. C'est là. On m'a dit mutu era zala ba pauvre. Era zala pauvre, era na ba camarade nini, ya ba pauvre. Mais era comme riche, era comme na ba camarade nini, ya ba riche. Je ne sais pas si tu as commis déjà qu'on voyage, bah voyage à Minene. Tu as commis déjà qu'on voyage à Minene. Parce qu'on a ça là qui camarade, il y a un camarade qui quittent, qui camarade. Mais biso y a un biso qui est maman Deborah, tout n'a vrai. Ken Piana, Banda Makamba qui journaliste est calé. Mais ma petit belé, il y a Simane, il y a un pote qui est la toilette. Mais il y a un peu de Zakara na Kata qui est un voyage à Minene. Mais tandis que ma petit n'a pas un grand voyage à Minene. Merci beaucoup. Vous posez la question, moi, ya bien. Merci vraiment la question posée. Moni Babiso, balobi mbwa kama rasinga loketo mewa akingote. Neti kien piano kama poto nde ni famille mo bimbeza na poto. Batu basa la sondage batuna. Ngande ba bota biso na mama mère na biso, na za le sel na za na kin. Na za mutu mo bo na lingana ye ba na kin, te ngana na kende ba poto de ana ba neva. Ngali ngana ngande poto te. Ah, ni munyo so linga poto. Biso uto biso ba journaliste ku tolu katoke poto. Nalinga nanga kie meyo ya monene. Nalinga nanga poto te. Poto za place moko il faut batike la ba patcho refi. Akenda fanda. Eh, ngana mutu na santé normal. Yo mona nzoto nanga zata na tashi moko ya mabea. Nzoto nanga ata tashi mabe. Nazomona. Siko poto za pona bateau azaya mso na batashi ba buto ba makwanza. Okay, ko se faire soigner. Voilà, izande batu ya baja wana peut-être. Babiso boeto kende poto. Ya tu kaka na kena nga poto na zongi po o tu na ogendo luka na poto se na nga angel musoeli azawa na kokwa rafata azawa na vena nga emelu mbala se na nga bebe azawa na petit se na nga tesi mpata o bazobwa ka leona ba album nyoso petit se na nga azawa na Beatrice Makizemba azawa na komanda kuso le jana mpa le jawa azawa na nana ba kamaradi pe na kola na bango ba Adel Jogo ba Good Angel Aza master na nga itokola na ya Del Jogo. Nana ba master na nga ba pasteur kitoko. Ige la kwa fikote. Opi na ma master ba pasteur. Opri ya ape. Po mouta. Mouta ba problem. Mouta ba problem. Opri ya ape. Mouta ba problem lora yo vraiment ou luka ranki. Nivo kritiko yo kritiko aba. Opri ya foke nda eglise. Bon, tout tout niga hein. Eka question. Nazo ebi sa mani principe ya liboso na vie. Na kenda eglise te po na nini. L'église kuna ba pasteur ba commencer la publicité à Satan. Satan atoniatio, Satan atobengani yo musika. Ki tende bisika bikauka. Komba Jésus koma muke na église. Je préfère mieux nasambela nanga na ndaku na lamuki na journée et na butu boe na remercier Nzambe na ngai ndenga batelnga abatelnga journée mobimba. Mingi bazu ba makame bele bele mingi bazana ba koma. Mingi bazuba difficulté ba accident menzambe o ya batelinga wana na banina no kokumisa e na sengi e bolimbisi na mabenyo so o na sali e concernant parce que ba masumo e bele to sala ka ba mabeo to sala ka à l'ignorance na sengi nzambe bolimbisi après na zuba affaire na ngai na bonzi ngo na maboko ya nzambe ke nzambe batela ba affaire na ngai sunganga i musala na ngai kende liboso na sengi nzambe bolimbisi na sengi na nzambe akata balie ya mabe ya famille na ngai eh ndengo kritika rabatu akata ba mabe ya balie ya mabe ya famille na ngai ezwa ngai te
losambo yango na zateke na bandwe bisanzambe satana na bengane ozobengane loko yozomona te yozobengana ngona ndaku nani ayebiso ke sataza me bango ba pasteur ba mona abiloko me pourquoi ba tu ya poto ba e ba ka utilité a satate ba e ba ka valeur a satate awande koma mutala linzala na e azui satate na première position blocage ndenge bana ba olia bente eza satane azo bloquer maintenant conjoncture peut-être msu ya mboka ndezo sala ke ole sabana bente yozui satan prière non mobimbo zui komboa satan tie à la base non ngai na prononcer komboa satate yango siko beglise tellement balobaka komboa satan trop na préférant na ngai na kendaka na ngai église té na yaka na ngana ndaku pona ndaku na zwa occasion ya ko sala satan na publicité té. Merci vraiment Ken Piana wabi bena yo kota ko loba sadi kota no sara raté mingi mingi yo loba na yo nde vérité yebisa biso non disque di o Fabrice azwa ki mi balé wana pona yo est-ce que ça ya vrai to ça ya lokuta po bana pote belé ba mi tuni bena ba question la bit mama Deborah tourner la biso non Ken Piana parce que yo nda loba kito ko koleka ba chroniqueur belé. Merci beaucoup Fabrice azwi disque d'or wana pena na et continue à pénater, mais Aza artiste est mort à mérité pe disque d'or. L'album n'est pas à Liboso. Peut-être que tu as fait Fabregas disque d'or, mais ça n'est confusion. Tu n'as pas fait ça en détail. Tu n'as pas fait ça par rapport à l'album n'est à Liboso. Pour être comme un danger. Fabregas, Aza artiste est haut, tu es négligé dans le Congo. Alors ça, la vérité musique n'a pas fait le Congo. Au moment où il est là, l'artiste est musicien, il a un style. Moko. N'est pas venu à Bissomo, pas à Mokonza, il a un style tchatcho. Maman Chalamona est là, son moutouachi. Fabregas est style na ewana est un jour, ba Congolais ba comprendre les Zakombo. Adèle Djogo ba Goudanja yebi. Style ou kozwa kombo un jour. Fabregas n'de ye azomi ye batte, mais Fabregas n'ana yebi yo kolega yo moko Fabregas. Ozomi ye batte pour nanine. Musique ozo beto, mais mi bison a banzela moussous. Zwa style na yo s'impose na kacha style. Na ebisu yo moni Fabregas. Après 10 ans. Fabregas a la maman leader ya ba blague té na RDC. Ya ba blague a za la leader moto bande comparer na mututé. A za leader moto bande comparer na mututé. O mani le lonenge ba artiste comédien ti ba fisto ça pas mi ba kate. Mais le lo ça y danger. Donc Fabregas un jour ngalo bi le loté un jour. A za la na ba même titre na ba grand-père Bozi Boziana. Sœur Nanga Judith Massia, Nabi que Jacques David Kembote, Didolako, Bozolandangaï, Didolako, Yo Yebi, Jacques David Kembote, Judith Massia, Bozolanda Fabregas, Atanga Nadae, Menasimaliwa Nanga Batuba reconnaître le message Oyo. Après 10 ans, Fabregas a la maman un musicien à RDC, ou a le comparable. Donc, il faut que vous image qui tourne en casse pour les lobes, il y a un peu de confinaille, tout là qui s'en ouvre vraiment Fabregas à Mona. Bon. Et na ba musicien pardon musicien chrétien et na ba musicien na biso ya ba musicien congolais nani o yo zo mona vraiment que azo mérité mosala na eti lelo même a na mboka na biso même partout dans le monde entier ko mérité na ndeni ba musicien ko mérité na ce na ba musicien o ya biso propre omandi lelo tozana ba oba moko ya munene o lelo batu ba lobela kate ya nani wana susu ozui redi ya misi obike pona nga batu to batika li vivation na longoli ka ve na nga mopao. Namona muta ko kaina redi a misa zate. Vena nga redi a misi bailo kanto. Bobete a masolone tia. Est-ce que yo s'intéresse ko ke luka redi a misi bosa. Boza mitema mabebe. Tele na rezo na rango. Wana za vie la biso, baza ba papa na biso. Ba moli biso sito bo tamine to koli. Na rezo na ke un jour na sala vraiment intervi na vie na ngai kwa. Na rezo na rango. Wana na pesi yo good. Redi a misi ya sala makamo bo moni na fete. Bakocha nzembo ya redi, banzembo ya album ka ya redi, batu bako se retrouver. Donc il fait type bandelti sou ka pe fete sili na banzembo ya redi. Donc pour na yo mutazo mérité pe mo sala wana tilweza ka redi a miss. Na batu bango fali pe na fali fali mwana fali we na zo sepelisa monde entier, azo beta ba featuring na ba musicien belé ya monde o.
yo vraiment yezo le biloka elo tata fait rego la beti pe featuring na Jay Martis. Aron mérité ka te, ka redi a miss. Te nga lobi na ndenge ya mboka, moi na ndenge ya international nde place makambu ezo luka mabatu bafunda nga ba justice. Ya solo. Eh, Fali pupa numéro 1 na ndenge libana, mais yo ko so ba evo ya Fali te o compara ngona redi a miss. Redi a zo pesé trop. Mais na ndenge ya libanda siko libanda yebi makambu te libanda siko Fali a ko so a rose apena vena nga bailo quand on apena biberon apena bamba dako tala na nga libanda zo apena zo tongola e de place tout ba tongola mutu donc il fallait rose apena donc zo zindi tala vie bi ke yo am ta polémique o be mission vraiment son frère dit pena misa tala ngo koto ko yo ko mo kanda moke na nga libanda ka kanda ya mo ni ba tinde lo ba convocation e bona nga libanda vie ke dia ka kanda na nga siko yakini so tu ni fali yo na ke dia yo lo lu ke la nga ba problème. Aya bisayo redia le kinga musika so tu ni bangoka na tsena kini fali ko banga lo bolu ke le ba problème tous ces belles villes makasi ken piana parce que ça très intéressant la ba réponse na yo et salibi so vraiment très bien siko lilo bana biso eza boye ken piana ba lobi ozo déranger ba journaliste trop na ba loma loba na yo ozo attaquer bango trop dernièrement na mona ki émission mon ko ken piana o attaquer journaliste moi ya moi c'est na rotanga na ngakomote pona bo akanela ngai pongana za na mbongo te ya za na mbongo na ina bo yakanela ngame yo moko yebi muto yo attaquaki pourquoi ça ba bibana basana ba tomo makwa kasi ba onde bol comme misopi na justice eh wapi na problème na ba tebele mon pe za problème na ba tebele za mabe. Merci beaucoup na biko linga tuna nga makambu ya Karine Mokonzi. Karine Mokonzi za petite sœur oyo leo na yo comprendre mwana na Karine Mokonzi so la na e bien na pese ba mbote ya trop place za na Dubai da Karine Mokonzi ba mbote no ya mwana na biko za na Dubai e ngai glory langi ya meminga mbue. Glory Olangi, Meminga Mbu, mauvais propre. Obi ya Glory Olangi ya kia free this. Eh, Karine akenda kia free this. Mboko Glory akenda na nute. Sikoyo, Karine Mokonzi approuve Glory akeno akote lietida bilangane na Dubai. Na abisyo, Glory Olangi foluka visa ya free this. Pondeza bo Glory Olangi ana problème sérieux. Kapena lingana ba journaliste ya basi batu na ba question na bango te po avao tu na question ya journal. Journaliste moi ça va na sola le solo na efo na yeba. Est-ce que ça ba nduta na nzoto te po ba journaliste bela baso mo na ba ke interview quelque part ko kwanza kwanza. Et ça la nga soni toi. Sonia trop mo na journaliste. Na bita so ba mafuta ni ba pakola ba komo ya ba choko choko wane zo sa ba ba makwanza ba nzote zo katana katana donc si yo attaque vie na bango vraiment attaque papa pe ya ba misusi ya biso nyonso o conseil yo ko pesa biso ba journaliste abasi vis-à-vis ya ba biema na biso to ba comportement na biso muto zo tika mupende libanda luka marsia mobile na yo ke ndo pese conseil na sombela ka bango na futela ka bango nda kute na sala ka bango provision te yo sanga pesa bango tala botika amino ko pesa moni mwana deja pa ba parents. Azoka ba parane sonité a exposé à libal les belles nene internet a exposé à ma colonne nene internet azoka tu ba photo ya pornographique a tsana internet a banga ne ba parenté et bon ngai siko mutu pamba o na ngendo pesa conseil et pas mutu bon ngai sika yo ke la ngai et attaque ka homme de média kaka et ça yo ba question tu no o masque ba combo tiko ngana ko me pesa ba réponse en général et ngana zo ko la ko tanga ba combo c'est lui qui se sent piqué connaît l'affaire. Voilà, c'est bon. On a boyé autant avec on a fait convocation et là on a dans mon bandal. Bon on va ça on s'y va là. C'est pas bien pour qui ma convocation on deni. Na yo za congolais, on a ba droit na autant que congolais. Et ça n'est yo boyé. Soko zinzoto na yo o mikangi photo mutakala o publié on a Facebook pour ça la baise. Soki nga na sali émission ya ko critiquer yo. Même na lobeli mutakala na wana justice kanganga ndeni. Parce que place au kangai photo nazala qui t'a ndengo publié yo moko publié o luki ba bezi e ko luki bezi ya buzo ba bongo to finga na biso yo to za en plein droit ko finga yo c'est bien du bien na biso ken piana conseil nino ko ko pesa na petit na yo innocent jeune leader mono ba bia zo pesa lengi a koti même ti na kate ya ranger ba mikolo ya ba papa zo sala ba featuring na ba vie na ye conseil nino ko ko pesa ya attaque homme de presse to vient na yepe ya presque petit non ça aza petit mon boy na habité faut le al ka beta na disque ye mon quoi la sa capacité na non ça zo beta musique a kitoko mais al nginde trop de featuring et moi salina wera et moi salina mo pa o mokonzi et zo la c'est comme si aza mi pa obanga
capable de faire un album. Il y a mon mon Fabregas, il y a un sans featuring, il y a un meilleur artiste. Moi, je n'ai pas fait un point parce que je suis un moto, un leader, un sala de Jacombo. Je suis un peu comme un peu sans intervention. Au moins, il fallait que je me sente un peu les mêmes jours, les mêmes jours, tu déjà bazoyoka. Soit tu as la force, il a fallu, ou bien la force, il a boubé sa main. Donc, c'est ça le problème. Donc, à mes robes, tu as un peu de temps, tu apprends à juger. Ok, merci beaucoup Ken Pierre. Tu comme une souka ya la biso ba dédicace na yo ko sala pa ba nani bazota la yo la site biso ko bisi. Merci beaucoup na pesi Adel Jogo Bagou Danger. Adel Jogo Bagou Danger. Vena ngai papi Kelly ozola nda biso vena ngai papi Kelly yo yebi. Vena ngai papi Kelly filmu na filmu ezo frapper toujours. Na pesi mbote ya trona Gauthier Mascotte pire vieux Gauthier Mascotte. Yo yebi vena ngai ya Willy Mushieni. Voilà. Batu bakoma tu nangai. Batu bakoma tu nangai. Est-ce que ça na banki mokote na RDC zaka ya Willy Mushieni? Po mutu nyoso Willy Mushieni. Willy Mushieni. Azavye moka sola na e bien. Ya Willy Mushieni. En tout cas, félicitations. Na pesi bambote ya trona zeti kiri vero kiri jeni kumbela dani pova. Webi libanga suka to suksa nanani. Bama banga nyoso na bwaki ata ba pesi ngambongo ba pesi ba pesi ba pesi. Mutu moko sur la pesi ngambongo zuba mbongo abatu ana nyoso do emeli yango yango siko bimi fumi. PDG Cardozo mwamba wankena. Toujours la série. Vraiment. PDG Cardozo mwamba wankena moni ya ba américain ba kumisa Bill Gates na bango na sekaka. De Bill Gates na bango abogarte ya biso siko azana mbongo il faut tala. PDG Cardozo mwamba aneti mwa mwasi. Ngamba mobali yo kabote. Wana patron. Omani ya uli musheni makambo na aloba ayebi. Mamadou Arisho big boss ayebi. Ya Didi Kinwani na Angola ayebi. Oya babwaka e pardon na boba. Cela te dalobi bo nga na aloba kaka baba dia matifere. Vena nga tata. Alesu babwaka e. Voilà, soka nga babwaka ete na bwaki ya Didi Kinwani oyo redi a misa yembela. Il vient à Igo Tanzami même na sa mabele ayebi ke le seul patron makasi atika na kini se Cardozo Mwamba. Papa Nestor Cardozo. Papa ya Nestor Cardozo, papa na Titien, papa na Samuel Mwamba. Père ya Damsi, hein? Lamsi Dozo. Donc papa ya ya za père ya 34 enfants, 17 filles, 17 garçons. PDG Cardozo Mwamba moni. Je ne sais pas si je suis un peu plus de vraiment, pardon. Ok, tu sais pas si je suis un peu parce que tu as commis déjà dans souka ya mission. Non, oh ya mokolo le longa la cadet de la presse congolaise, Déborah, ça n'a présenté qui m'a tous à qui n'a invité la mission. Le quoi ya mon nene chroniqueur, tout journaliste, n'a bien à caillé, mon conti à journaliste, n'y a pas à Congo. Journaliste international, oh ya ya partout dans le monde entier. Ya mon a s'appelé Minko Pesasou, merci la patronne Nanga Fanny Bongende, Cornélie Ilunga. Motema ya Kecha Martin et Zeno Zeno Kumbi na Katia Belgique vient na Zeno Kumbi na Katia Belgique ba salutation na yo salutation na yo et dans mon zamba ba bi voler mon cœur zemba ngonde kitoko wapi na libanga no esali mo elengi kwa ba salutation na susa Manix Tibuki ba bi mtembo na Manix vient na lem suyo zo ye ba te et betami ya dega la ba boîte zo bi na ngo fe rego la vraiment longo ya na ona nzemba na Manix. Ma salutation sous na Daniel Ngesso, TDD, Babinzembo, on a fait, et y'a la moto dans le coin. Tous les gens toujours, y'a un mot pour la moto, on a recepé à toute ma vie dans la vie. Pauvre, ma bana, pote, ma mona, bisous, bien, bien. Et la bosse, on a moi, on a la maison. Ah, mais Rabi, qui a riche, on a Balougana, pardon, Balougana, Balouga. Ah, bien, Nangaï, ton émission, où est l'émission? Riche, Wata, Riche, Wata, ah, et bon, comme une émission. Au bal, Salon Franck, Salon Franck, le salon Franck.
Le meilleur de Bruxelles. Babi salon franc que l'équipe a salon ni on son akata Congo. Bino ba la poto boluka. Oye, ozo ebaté na makato suki. Salon franc que ça on a disponible juste quand na kitambo na biso kota stade avec le drum. Na prince wana comme na salon franc ba que mon grand caractère. Ya ka makato suki avec beaucoup de plaisir. Na pesi pe mbote na Manix Voulou. Yo na pesi na ben encore mon thème quoi. Ba mbote belé siko zali. Bambote lisusu na prima mama bongo ma copine à moi camarade nangai sans oublier Kankula Jimel moi na bia belge.